Mais na kombo yabi. Bon, merci combattant. Ba oba ebelingai na kombo ya Didier, président Sainte-Thérèse. Oya ayebika bosolo na po. Na politique. Na tigala ko bulo lokuta. Dans liloba na ngai. Soki na lobi lelo. Lobi soko yokiango. Ogo tuna me bosolo. Ayebela kia mondenge ni. Poto umbeli. Na sepel na yo na ndengo sengi na présenter. Pourquoi lelo bozomona les deux cordons. To komi na souci. To umbeli. Na passé ça boyete. Pwana nini ngai na beta kantolo nazala ba combattant mais souci na ngai sanga moko na bonga. C'est l'IDPS. Yango na nzamba pesi bango pi. To abenga ni bango. Miyibi wana. Bakoki koloba suna komba collectif. Libanda. Parce que ndeko bazozela ye na ndaku na famille osali 35 ans na IDPS lelo tozu pouvoir okozwa musala mukoloni IDPS bandeko bazokotize chaque jour bayebi ke lelo soki makambo esimbi président osa nini akobenda ngai mais yo de souci na ezalaka soki esimbi obendi mwasi na yo obendi basemeki na yo eza boye tous les fakwa wana oboyebi liyibi wana eza biso te landa article 165 alinéa 6 65 landa yango sokoza na IDPS banda kotanga yango na ndaku na yo memi na toilette tobengani bino te me article 9 esali nini bekolo tokangi bino kaka na article 65 il faut on dénoncer na mise à tous les combattants. À part le cordon mi-malheur, Moutou a coquille pour engager sous collectif Azali. Azali. Ceux qui bomoni miyibi wana. Bosala nini? Bobeta te bosa nini? Miyibi. Mabongo na lupone lupone. Oyo bozomoni komo na bosolo alobaka pe kaka bosolo yo nanu aussi pour c'était mbongo ya pamba ya muke obandi ko boya baninga basala na poste nde bakozwa bino bokende mpe kotonda wana tala moto solo lelo azobunda mpo na bino tu esala biso pasi. Surtout biso bata cité chaque jour et lobby président banda tongo tipo quoi ozo bampate ya la muka obanda kodresse bango ozongisa bango yo olobela nga yo ozali na parlement ya koleka nga nana yebisa extraterrestre obino boza ya 100 jours yo zéro. Aïe ata orangete olobani na chiluba IDPS viva viva Fati Bedoneje agoyoka oyo équipe ya force et pour la libération ya banani libération ya banani même ngai président na telemia naliaki bengu
bonga so na lembu yone kozwa nalakaki bino omoni mbongo ya suka bolie yango yakolia si mbongo na kombo nango abu Ok. Bakolo beto biso bangoye. To pesi pour qui c'est que de tin Europe béton. Dédié. De qui? Dédié. Ngai kombo na gamona. Mwana mboka. Jean de Dieu qui c'est que de Budapest ngai. bon Pour la lutte. Nazolo ba mukeme belé. Voilà. Les combattants et combattantes to salili 37 ans. Bon. Bagaz, Okanga, Oboma, sona comme esika wana pesa nga pasi. Ba mususu batikala ba inapte. Maboko ekatana, makolo ekatana, miso ekufa, mais lelo tozala pour lelo tozala nini? Na pouvoir. Combattant nani oya fandi ya wazi musala. Combattant nani aza wazi musala. Fachi beto landa ngai. Ngai mwana mboka Jean de Dieu. Soki lelo fachi ozali na pouvoir eza bako. A combattant. Kanisa date ya le 12. Oyo tout combattant de l'île de Pes après ça qui au 48. On est tiré nini? Lelo yo comme président au bois qui s'y base. Et puis te lobé là qui au boye. Sauf que aux angi base, aux angi penini. Aux angi base, aux angi nini. Nous les combattants, Bongo Mwezika, on a côté ya butu moi. Ba poumou et beba. Na ba combattant nyoso ya ba fandi awa ba licencié bazali. Ba combattant nyoso ba telemi awa ba gradué bazali. Ba combattant ba ingénieur banani ba structure nyoso confondi ezali awa. Mais biso par na biso ezali wa wapi. Tosalaki anniversaire ya parti basekaki biso balobi bakotondi ce stade mais botindeli biso bamituka ekende wapi Changu ekende wapi epai Armand ekende wapi epai ya Didier ekende wapi epai ya Alain ekende epai ya Serge ekende epai na ye biso tosali stade etondaka te esa nini sela biso tozalaka bamarche pied na bino biso bacombattant tolobi lelo tolobi lelo tosengi na président république poste mibale banani ya banani ya banani tosengi boni mibale soki tozwi mibale etuluku oyo nyonso to esili etuluku oyo nyonso eza nini toza na badokima na bino nyonso président ayebi basali bino liste nyonso ozalaka na Changu ozalaka wapi liste na bino nyonso yango oyo botala nano kindoki soki manifestation ezali na kati ya UDPS babengi bandoki wana bamiyibi wana bapolo banini bango bazwi biloko wana nyonso bango moko bake koteka yango bino bozalaka bamarche bandoki basomi bamituka na mbongo ya bako bandela place yana nalobi boye soki manifestation ya UDPS ezali bango bake na kombo ya kolere balobi biso te toza représente nini basi bambongo balie me bisika bamanifestation bazalaka te awa biso tokomi banani bakendaka na victoire kolingaka banini bachel badumba kolia na mbongo bako lelo abu soki bomoni bango boolola bango c'est notre droit soki botali bongo
tokozwa misala lelo soki bapesi bakodeposa bamandataire bakotia banani. Alors pour ne pas aller trop loin tosuki wana bandeko mosusu bakoloba napesi bino nayebisi bino liso likolo nini bozala vigilant. Merci. IDPS viva! Viva! IDPS viva! Viva! Omona kinga ilobi nazali pe moko na kati ya collective oyo ya biso ya parlement de pe na kati ya parlement ya Saint-Thérèse. Eza boete? Na kati ya parlement ya Saint-Thérèse soit ya Tchangu. Tchangu ezosala fierté ya bako. Jamais tokoki koluka un groupe moko boye oyo samas koleka na oyo ya Tchangu. Bon, tokende kozala incliné na bango. Est-ce que kosalama? IDPS viva! Viva! Bino moko boyebi tous les manifestations soki Tchangu et telemi makambo nyonso ekwa IDPS viva! Tokoki kolinga lisusu te batu moko babanda kolia kambongo na bino. Eza bongo te? Mbongo ebimi bakei mupanzi bakaboli na ndenge na bango. Endire batu bango nde batu bayaki na batu na IDPS viva! Merci beaucoup. On a lingena loba mwa muke yango wana mais toyebisi bino ba combattant bozala lisu likola ali ya lisu bomoni mutaye kokosa bino o manifestation moko eleki boy o manifestation moko zo salama o marchitel soki bomoni elonga bato te bokende IDPS viva! Oko kona bino IDPS viva! Viva! Parti du peuple vivant. Viva! Donc peuple congolais, il fallait au Keba. Yaliboso nazo se présenter. La bengami na kombo ya Chichi petit poisson ya IDPS. Auti pe Tchangu. Soki outaka na biso na Tchangu. Yeba bien que le parlement na biso eza na marché ya liberté. Très bien. IDPS vivant. Viva! Tolobi boye tobetaka sete tolobaka ete kondo etiela lobaka ete parti oyo eza bantu oyo baza baintegre démocratie eza na makambo nyonso toboyi bamiyibi ezala na kati ya bakadre ya IDPS ezala na kati ya bato ya ngambu na mboka Congo. IDPS viva! Yango wana lelo soki omoni baprésident baza mobilize tozotambolaka na baparlement debu na biso nyonso eza mpona komobilize peuple congolais mpe bakombatant nyonso. Nazalaka na susi mingi parceke nayebisaka bakombatant soki lelo tozoyoka ete bato songolo pakala bazwi misala bazosala mais peuple oyo bakombatant oyo banyokoma jusqu'alors ata moko te baengagea même na société ata moko. IDPS viva! Mais biso oyo nde tozali na biso bato de commandement ya pouvoir. IDPS viva! Ba parlementaire debout oyo ne oyo eza machine ya IDPS. IDPS viva! Nga nabengaka yango eza parti d'évangélisation ya parti ya IDPS. Aucun parti la République démocratique du Congo oyo esala parlement debout oyo ezoregistre ti lelo mpe kozalaka te à part IDPS. IDPS viva! Yango wana tokolemba te mosala na biso ezali nde kopesa bato de commandement mpe koakompagne bamission ya chef de l'état. Soki tomoni bato bazotambola mabe ezala na ngambo na biso ya IDPS ezala libanda biso atake baparlementaire debout tokotelemela ba bomba apesinga 2 minutes me nakangi parce que nazoka kaka nakende me nakangi natosa bakonzi. IDPS viva! IDPS viva! Parti au pouvoir viva! Kolobaka mikolo nyonso ke ndenge bandeko kaka tuti koloba awa. Cette fois-ci baparlementaire debout baza mobilisé. Baparlementaire debout balamuki mpe balamusi baono so balalaki IDPS viva!
toya koyebisa bino baparlementaire parce que bino nde bato bapesaki pouvoir na ntango bato mosusu bakolaki kokɔta ndako na ntango bato mosusu bakimaki parti babangaki lisasi babangaki fimbu babangaki kokanga kabila mais bino bozalaki toujours wana kobima na nzela pour que todonese toujours ke moto alongwa lelo tozwi pouvoir il faut yoza récompenser parce que bitumba oyo bundi il est pese viva na place yoza récompenser cri ya bato moko boye songolo bakomi kotambola partout pour que baliaka bambongo na bino bakombata lelo misusu basombi mituka oyo wapi ya kokende kozwa mbongo ntina présidence bakiki ya bato bazwi mbongo bakaboli bango na bango basombelango mituka yango toyebisi bino boye kombata lamuka coordonnateur na biso yeyo bato bazokamba biso bango oyo tobimisi bato baza sense nayebisaki bino mardi awa na ntango totie bato oyo baporte mpe efongwami bato ekonome totie bango kaka baporte efongwa bapele ekomi kokota eloko na sepe susu na bacoordinateur sosani baza sincere kote nyonso bazokende nyonso soleka bazobimisango na mesa alobi tokoki jamais kobomba soki eza na eloko oyo babundisa coordinateur ama liboso parce que aza moto ya vérité aza moto soki mbongo ebimi atiaka na mesa tokabola biso nyonso me ngambu ya bato wana soki mbongo ebimi babi to isole ba oyo tobengana kaka biso misatu biso kata oyo yango moni bayaki kosala kliki moko boye oyo toboye na kata idps bato liboso babundisa cordama bato liboso bakota makamba tribalisme eza bango ntango bamoni eza clair aza vérité aza social aza partage abi te tobengana biso na biso oke na kata idps eza parti osangisi bakongole nyonso bekolo nyonso eza na kata idps ezala kaka parti baluba te bekolo nyonso me bandekola balinga basa eloko moko na noyo ezala kaka bango nazali président na bino président parlement debout école du savon ya bitabe on azalaki ama Eshima, votre magazine qui bat au rythme de l'actualité. Une réponse à vos besoins en information, un éclairage dans divers domaines. Impartial, documenté, instructif. Eshima au cœur de l'info. Retrouvez la nouvelle édition. Exclusivité, Sakumbi Molendo, le réformiste qui vient stopper l'hémorragie, suspension des fonctionnaires peu intègre, numérisation des titres fonciers et climat de confiance avec les collaborateurs, le nouveau gestionnaire des terres congolaises fixe les nouvelles règles de jeu. Focus, Lambert Mindi, Omalanga, le souverainisme comme un dogme. Redressement délaissé, Tomaluaka Losenjola, l'homme de la situation. Dossier Eshima, fini les vacances, vive les rentrées. De la politique au judiciaire, en passant par les scolaires, les derniers trimestres de l'année 2019 en RDC est décoiffant. Économie, BCC, un cadre des rétrocommissions et détournements à passer au peine fin. Découverte, Claude Ibalanki et Colomba, les coordonnateurs du MNS au centre de l'action de Félix Tshisekedi dans le Grand Lac. Les dialogues et pourparlers en RDC qu'en tire le peuple. Tubaou, la clé de la mythologie kassaïenne. Retrouvez l'intégralité du magazine Eshima dans les kiosques. Eshima Magazine, un nouveau standard d'information.